Na Kinshasa, pene na bato nkama bazwami na Covid-19 na boloko ya Ndolo botali mambi ya bokengi. Motango mwango momataki na lombango na suka ya mposo moleki. Na ekolo Congo democratique mobimba, bato pene na 70 nde bayebani kozwama na Covid-19. Ne Mwanda Nsemi, mokambi ya lingomba Bundu dia Mayala, azali na bokono na mutu. Ekomi minganga minei ya CNPP na eyano bazongiseli procureur general Ne Mwanda Nsemi na nkombo na ye ya solo Zacharie Badiengila akangemaki le 24 avril nsima na milulu mingi ya balandi ya lingomba na ye na Kinshasa mpe na Congo central. Afundamaki na kobebisa kimia na mboka mpe na kozanga botosi ya malako ya kobundisa Covid-19. Mokambi ya ba Mai Mai UPCP La Fontaine Kakule Sikuli oyo amibengaka general amizongisi na maboko ya mampinga na Goma. Sanza eleki, Je t'aime Kakule, mokambi mosusu ya lingomba liye amizongisaki ye mpe lokola na bakonzi ya mboka elongo na basimba minduki 200. Lipinga lyoko lya banganga mayele ya Congo-Brazzaville likitaki na Madagascar mpo na kozwa mino mya Covid Organics. Congo-Brazzaville ekomi na babeli 236, bato 10 nde bakufi na Covid-19.